Kati ya Suisse, Didier Masuki, mobali ya mandefu ya pembe. Avis du public. La différence dans la différence. Votre meilleure chaîne de formation. Voilà, bonjour monde entier, bonjour Bafana Christelle Kayembe, bonjour balandi nyonso ya 3W avis du public ya ye moko mon boss Didier Masuki baye mobala mandefa pembe. Donc sans plus tarder toza awa na kati ya Yovi oyo biso ba congolais bakila tobengaka mokili. Toye bongo kokutana na bongo wapi na oyo aza bongo fan ye vraiment fana benge matricule 00 ya Ferre Gola Jésus de Nuance. Donc naza na ye déjà tomeka mpe ko développer rando ya Fally Ipupa Oh, Ferre Gola na Koffi Olomide ezo wuta wapi c'est dit à quoi mais pourquoi pas ti siko rando yango ezo sila kaka te ezo continuer kaka eloko nini ezo sala ki rando wana e continuer donc là je salue mon vieux hein Babia le millionnaire à Pepe Kiala à Lausanne et pourquoi pas à Samuel Taba, eh, Tabiala Iwalet Magie papa na Genesis donc non m'a déjà invité nanga je dis déjà bonjour. Bonjour. Je vraiment en pleine boulot. Oko se présenter na bato ba otalanga no. Bon, nga le redoutable. Diogo le redoutable mutu to ayebi. Na mwana penda sheta. Voilà, à se présenter. Maintenant, yo loko oza fanatique vraiment ya Ferre Gola, oza mieux placé ya ko répondre na ba question na biso. Maintenant, yo en tant que bureau, rando ya Fally Ipupa Ferre Gola et Koffi Olomide, yo zo salo non ndeni. Bon, premièrement, nakoloba boye rando ya Fally Ferre Koffi tokotiaka Koffi nano en dehors ya baproblème oyo. Koffi aza age moko na Ferre te, comprendre? Koffi aza age moko na Ferre te, bango nde babanda kofinga ye. S'il faut bientôt revoir ba émission ebele eleka, bafingafinga prise na ndenge mwa mabe, areponda te. Ngai nayebi prise bien, so omoni prise akomi na niveau ya répondre, c'est que vraiment ezalaki annexé. Prise bokovanda nde mpenza, bokovanda na prise boye une heure, 2 heures ete aloba na ye te, yo ozoloba azoseka ni kanga alobaka te. Donc ntina omoni azwaki déjà kanda na répondre mo mpo elekisaki. So otala émission ya jeune oyo nani Merveille Rambo, chaque fois batindaki afingaka prise, comprendre? Sankara kuta afinga finga prise, areponda te. Mais c'est que il y a quelque chose oyo ngai na toyebi te, yango esalaki mpe Ferre mpe arépondre bango. Donc Ferre moto alobaka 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 ne pamba pamba te, ye alobaka na mosala na ye, bino tu boyebi. Donc ayembaka bosepeli, donc olobaloba ezala na genre na ye te. So akomi na niveau répondre ndenge wana parce que bon, donc bakomi na bapoint moko boye, donc etindaki ye aloba, comprendre? Koffi akozala na rando na Ferre likambo nini? Abengisa Ferre na disque, Ferre ayembela ye, apesa eloko te. Ferre aya kaka ke appui ya vie na ye, ayemba Cobetos nzembo ya bien, boyoka bino nyonso, comprendre? Asenga eloko te. Ekomi ntango baclip, presse agenda na ye eza surchargé, akotika momu te mpo ya kaka sala clip na Koffi, mais impossible. Aya na makambo na ye, il faut prendre soin ya famille, ya orchestre, mwambe ebele ebele, donc azwaka vraiment batante atika wana mpenza. Komi problème, eza problème te. Namoni Koffi asalaka clip, asali clip ya Cobetos, azwi basindi, asali asali, eleka nango kitoko inte, c'est bon. Oyo soki ekomi kaka banda moto abwani kosala clip, komi ya kofinga, ya koloba ya n'importe quoi. So lelo Koffi akokumisa Fally par rapport à Ferre, nga na okamwa. Mambuta eza ebele ebele, tokolobaloba ngo adia na inutile. Voilà, abi makambo eza ebele, tokolobaloba ngo ate eza inutile. Mais non, rando wana ebandi par rapport ani mpo kaka nde yo moko ozolobaki agenda ya presse na yo ezalaki surchargé, moyen asala mosala oyo Koffi Olomide aproposaki ezalaki te, ou comment? Ou bien eza na eloko mosusu eza na se wana oyo biso nyonso toyebi te? Omona ti, qu'est ce que j'avais dit? 33 chansons. Dans la 33 chansons, il faut donc kovanda, koréfléchir, koyeba nini bomonte bastratégie. Akotika non oyo ya ye moko te, arekipe mwa baKoffi, eza impossible, comprendre? Azalaki na batemps na ye bandeki kosala. Soki Ferre alingaki kosala koyemba, Koffi aluka ye Fally ti ayemba, Fally aboya. Mais prese na volonté na ye wana, akata kutu voyage ne moko boye ya poto mpo aninga po ayemba na Koffi, bayemba mpe esili. Mais soki ekomi ntango ya kosala clip, problème ebanda wana. Problème mpenza ebanda, koFerre aboya kosala clip te, mazalaki mpenza na temps te te, ezalaki moke. Soki obengi, soki nga na problème na bino, tokuta na 15 ans to 15 ans na oya te na problème boye boye, c'est problème. Non, rando na boye ebandaka wana. Na nde Ferre se retira na moi, Ferre mutu moko na vie boye mpenza, parce que yo na ozwa ntango avanda na ye te. Biso tozwi ntango wana. Ferre azala problématique te, aza moto aza na mabe na ye, comprendre, mpo moto ya parfait na mokili oyo aza te. Abe na makambo na ye, ozala négatif, positif eyali, mais na makambo ya vie boye, po eza vivre ne normal, comprendre, ama problématique te. Bango nde balukela ye problème, comme ati na niveau afinga mama Marie boye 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 boye, tout ça, c'est n'importe quoi, hein? Biso toyebi ke Koffi aza moto soit disant baloba neti katanga trop. Koffi atanga boye boye na babordeaux, so bafrance, soki wapi, mais comment oyoki autoriser porte parole afinga ti mama aboti Ferre? Comprendre, tokosala bablague na mwa motu, mais bokokota jamais na bafamille ya motu. Mama Ferre aza ndumba te, aboti bana na ye na ndenge ezalaki boyeboye. Vu motu nyonso to azalaka na baetape nalekaka na vie, bato mosusu peut-être okozala na volonté otanga classe, possibilité wana eza te. Okoti na eloko moko boye, epesi, esimbi, c'est bon, comprendre. Bato nyonso batiaka nde mpo babongaka na classe, non. Ferre, voix na ye epesi ye vie yango. Soki baFerrari atongi babova na ye, yango wana epesa bato yangi pelekesi, comprendre. Ye na baage ya baFerre basala biloko wana te, basala biloko wana te. Batikala koloba bamambo eza ndenge wana te, bamema nyonso na ndenge te. Ngai na soutenaka Ferre, bien sûr, c'est bon, mais soki Fally asali eloko wana bien, appréciaka. Non, Fally asali kitoko mpe boyeboye kitoko, mais soki na baniveau mpena wana ma minduki wana, totalisa minduki. Voilà. Maintenant wana olobi bongo ezalaki part ya Koffi Olomide. Maintenant Ferre na Fally Ipupa bazowelela nini? Parce que biso nyonso toyebi te, toyebi ke Ferre Gola azalaki na Quartier Latin, basérie moko boye, bayemba kutu nzembo moko ensemble. Donc biso nyonso topensaki makambo ebongi, makambo ekomi, c'est bon. Mais kaka brusquement boye, moto epeli lisusu. Wana oyo toloba ezalaki mpona Koffi Olomide. Maintenant mpona Fally Ipupa na Ferre Gola? Bon, mpona Fally na Ferre, premièrement na koloba boye, omoni ngai, Fally aza kulutu ya ngai na ndenge age te. So amoni ngai, reconnaître, aza redoutable, areconnaîtraka mpena te un temps, mais tozalaka séparé musicalement, comprendre. Nga depuis na nde olingaka Ferre, na nde osoutenir Ferre depuis na bakumba de jeune, nazalaka moto wana kuta ya Ferre, teyaka Hervé, tozalaka na ye. Omoi na bandal wana nde ezalaki wana, ezalaki ke ntango baorchestre mike mike ebima, bato na bato balanda batendance na bango. Oyo bakenda na basele, oyo bakenda, oyo bakenda na baFally, bakenda. Biso tozalaka na rumba déjà na orchestre aveni na ngai ya lubaki bukaka. Donc nanga na sheta na bapasi na bisengo natindeli oyo akende ake bawenge 4 x 4, parce que bato basalaka non erreur na eloko moko boye. Nazonga na mwa nsima moke. Ferre aza musicien Maison Mère te. Ferre aza musicien ya Wenge 4 x 4, ocomprendre. Eza neti ke yo obotami na mois de mai, obotami na mois de mai, mama bino akufi na mois de juillet, c'est que yo ozalaka na après 2 mois mama bino ekokufa. Ozali deja na bagrand frère bakola, donc normalement bagrand frère faut bazwa soin na yo mpo mama eti kokufa. Mais bakoloba teke mwana aza ya yaya to ya grand frère to ya grande sœur te, mwana mpenza aza ya mama na bino. Nde mwana Ferre, Ferre ntango ye Wenge awumeli te, Wenge ekufi, epanzani. Donc ntango bato baevitaki Wera musicien Maison Mère te, Wera musicien Maison Mère te, Wera aza musicien ya Wenge 4 x 4. Tomona même na bale, soki équipe eya na 20, 20, 22 joueurs, boke compétition moko boye, so bozwi médaille, oyo bavandaki na banc bazalaka bamédaille. Oloba te ko okuta bana beta te, te azalaki parmi ba 22 joueurs. Coach atiaka koni mpo ebike acapable, mais peut-être akutani na bajoueur baza bon, moye batia ezalaki nde mwana Ferre. Donc Ferre azali ma musicien ya Wenge 4 x 4. So tokoki koloba ke Wera apesa ye bachance wana, na ozala d'accord, mais baloba te Wera, Ferre amisa Maison Mère te. Si te papa chéri alobaki ke le dernier fils, papa chéri azali na raison. Ferre amise Ferre a niveau na bango te. Baloba te toke pa papa leki to te. Ferre amise a niveau na bango te. Ferre mpena mise ma ntango mpena Wenge mpena ezotindika, ezopusa, Ferre azali dia na kati, comprendre. Sikoyo bamusicien oyo ya Maison Mère wana basalaka bakorgaka mwa erreur, basalaka wana mokere. Non, toke epai ya yaya te, boke epai yaya te, comprendre, boke epai yaya te, boke epai papa leki, po ye na tata na bino mama mwa mama moko, ye na papa bino tata mwa mama moko, comprendre. Yeah. Bayaya bazali, baleki mpe bazali. Mais oyo olobi ya conflit ya Fally na Ferre, tozongi lisusu na question na wana. Conflit wana Ferre na Fally, normalement mpena bakozwa ngai nde nakofinga Fally te, nakoyeba ma mabe ma ya prise te, comprendre. Na musique nde peut-être na kabwana nga na toyebi kota Fally ti kota Ferre, toya bavie nanga Blaise Polo, baVasco Mabiala. Bavieux deya bazalaka mpe déjà ntango baorchestre ezalaka ya mikie. Mais Blaise Polo na Fally bala bien, mais aza CG ya Sheta. Comprendre? Nga nakoyeba mabe ya prise te. Concert wana nakoki kopesa baza ba bamisien minene oyo bakosala fierté ya Afrique ya musique na biso. Nakovanda te mpona fingaka Efali boye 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 te, wana nakomanke respect. À part nanu bongo, parce que mama na Fally na mère na biso bazali ya close. Comprendre? So na manke Fally, neti omanke grand frère no propre respect, c'est pas bien. A moto mpe nasepelaka, nalingaka ye, mais na musique nde na makila mpenza ya Sheta. Comprendre? Baconflit na bango mpe nayeba kote wuta te, kote banda te, parce que Fally na Ferre baza clan moko te. Ferre aza Wenge, Fally aza Quartier Latin. Po ezali kaka Quartier Latin apie bango cours ya chant. Voilà, tozonga na likambo ya cours wana. Biso nyonso toyebi ke Ferre Gola aza mwa malamu. Azalaki, soki bazofinga ye, soki bazoba mabe mpo na ye, abandaki koréagir te. Mais subitement comme ça, bato nyonso bazokama: mais pourquoi Ferre Gola boye? Bino en tant que bureau, mpo biso nyonso toyebi ke presse nyonso ayokaka bureau na ye. Boconseillere te ke bobi te presse tia na se eza nature na yo te, ezovalorize yo te. Mais yo nde oza biso bafinga o Christelle bula bula ndumba. Oh, oyoki yango mpe trop, oyoki yango mpe trop. Oyebi ke yo Christelle azalaka no ndumba te, oréagir. Bafinga presse na degré moko na yango ide te. So azwi basiti na tielo wana oyo nani, oyo mwana oyo Merveille kama Merveille, so awita api na oyo moko boye, CG moko boye ya Kofi, soki CG boye azofinga o ndaka bandela bapigeon. Ah, kaka bandela ebimisa baFally, ebimisa baWerra, ebimisa baprésident JB Mpiana, leader charismatique, yaka efinga bandeli wana ye mwana ngiringiri. Toza te mpo tokitisa bacommune mosusu boye, non. Mais nde bambenga baintellectuel, fo baka mayele. Okovanda te na TV neti opesinga le opportunité boye, naloba devant bato, nakovanda ndoloba o bana commune ya Kitambo boye te. Faut respect nanu, parce que na commune ya Kitambo wana ebimisa bato, bandela ebimisa bato, même Bumbu azoloba eya na bato baa na Bumbu baza intelligent. Donc na bamakala wana bamayele, donc il faut respecter bato yango. Bakufi bato ni bakozwa na babureau, ozwa mwa mutu mo mayele eza te, aloba n'importe quoi. Non, mpo na question na yo, presse ndenge aza wana, presse ayokaka. Na meka natindelaka vie Blaise Paul, natindelaka batesto, tosololaka na ye mpe boye na voice, ayebisaka bi te mambo nde ezoleka boye. Presse ye moko aza conscient eloko azosala. Nauti oyebi biso sikoyo ti Ferre aa moto oyo ayebaka kobomba likambo. So omoni Ferre mpenza avandi boye mpenza, alobi likambo seke mpenza elekisi. Bafinga Ferre, bafinga ye trop, bafinga Ferre tilapia boye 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 à partir ya clip asalaka ya Vieux Jaloux. Comprendre? Bafinga finga, ofaki baloba, mais arépondaka te. Mais ntango bake mpenza kotouche bapoint mo eza tangible, ah, ifaka répondre. Mais nde olobi ke boconseillaka ye te, boyebiseke wasalaki boye boye boye, mais musique etambolaka ndenge wana. Comprendre? Obeti gauche, bazongiseli yo gauche, droite, droite. Ntango wana bafingaki bebe mpe ye mpe mutu ti asantaki mpe non, quelque part mpe je suis vraiment touché cette fois-ci, moi moi-même je dois réagir. À réagir na façon wana kuta ya première soin, tozela bango deuxième soin mpe yali. Soki bango baréagir deuxième soin yali, nde balobaki oFerre asengaki Kofi pardon. Oh, pardon na mam te wana mamba faux. Ah, président ntango asenga Kofi pardon, ndeni asenge pardon mpo na nini? Asenge pardon na nini? Bakofi wana baza ba icône na musique na biso, mais tellement bazoyeba esika nini batelemi te. Yango wana comme alingi buzoba, topakola yango ti mpo ozala baki ya moto ya buzoba. Biso mpe tabata buzoba te, topakole buzoba nde na miniti oyo eza boye, eza dent pour dent, œil pour œil. Babeti yo gauche na ntongo, na poko mpe ozongisi droite. Donc ye te oloba nabondela yo te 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 na modele besika telemi. Donc ngai, d'après ngai, oyo Ferre asalaki wana, ngai tanke fanatique nasepela ye nango. Ndenge Wazeko alobaki ti tozi ya deuxième soin yango, nasepela ye kutu troisième soin ali, quatrième, ntina ba septième, oyo tokoma ntina ba 20e soin. Voilà, na kati maloba te, nazongela ya boni par ayaka na vie du public ya ye moko mabosa Didie Masuki, mobala mandefa pembe. Je salue la grande dame babi Anita Lelo, vrai chéri na kati ya Lyon. Babi mwasi kitoko na eleki tellement trop etemisa mato ya mabwa. Pourquoi pas les millionnaires Pepe Kiala à Lausanne, à Marc Aoza ya oyo yango wana de la part de Dems Vidéo. Donc toza bo na kati ya Yoville, todéveloppe kaka ndenge ezalaka. Mais non, Yebisa biso, yo oza pour ba polémique oyo eza ya kolakisa bato bandako, kolakisa bato babien ya motu nyonso, ou bien oza pour polémique oyo eza ke ah, ye akendaki kobeta place boye, ye asalaki boye, ye asalaki boye? Bon, kolakisa babien, bamituka, banini, mpo na ngai namona eza vraiment na importance vraiment te. Vraiment tolakisa art, mais soki bon, bango nde babandaki ti nde mpo ezalobaki ke nde bamimonaka baa na mbongo. So nde ya mpo ezalaki oyo aza na ndako ya 5 niveau, alakisi yango, epesa baki pelekesi, balakisi, lakisi, lakisi, lakisi mpo ezalakisa biloko aya te. Mais biso mo toyebi ke donc miso akulaka na la voiture la plus chère, Ferrari, ke deya ba 120 000, comprendre? Bon, rien à dire. Voilà, abi rien à dire. Biso susu toyebi te. Tozala kwa exemple ya Banigeria. Banigeria, tomona bango baza together, basala bafeaturing na bango, batravaillaka ensemble. Et pourquoi pas chez nous? Biso ezaka oyo asalaki bo, oyo azongisaka bo, likambo ya kibongai. Yo, conseil nini okopesa na point wana? Bafeaturing, c'est bien, ekosalama nango. Tomoni Ferre asali featuring na Kenya wana, emoni ezocartonne na Kenya, donc esimbi. Asali so featuring na Nigeria wana, donc bino bomoni alakisi su Nigeria na champ, comprendre? Nigeria asala featuring mpe kaka na artiste so mwa comprendre bande ekendelaka, mais tant po ezazwi ya beti ye un coup, une flamme, bomoni nde featuring ekendaki, donc kitoko makasi. Tokocompagne musique na biso ema na Nigeria te. Normalement, neti nga boye na fanatique ya musique ya Congo kaka. Te, na kati oyo te, tozo compare te. Naye te, so comprendre question nanga bien. Question nanga eza boye: tomona bango batravaille together na sens ya bongo, mais biso vraiment tozalaka together te. Tolingaka nga nabimaka, bamona nga kaka mpo na nini? Et pourtant ke na monde ya lelo, makambo wana, bapolémique ya ngai kibongai wana eza su te. Totravaille, totomba musique ya Congo. Christelle, ocomprendre te. Misala Kongo etambolaka ndenge wana, tokutango ndenge wana. Seka balwambo batabula ye, bapolémique ezalaka nango kaka. Biso mpe tokufa, totika kaka ndenge wana, comprendre? Congolais pamaya nde bato tolingani te, tolingani te yana, tolingani na biso. Eza kaka ke totrouve mwa kote moko totelemeli, esimbaka. Misala ya Kongo etambolaka na polémique de ba 4 fois 4, bawenge Maison Mère, wenge nini, BCBG, ezalaka kuna kuna. Yango lelo bajibe vraiment bariche na polémique. Ntango so mpe bayesima mpe bameka, ntango mosusu na polémique esimba, mais esimba te, komi ya total. Voilà, tokomi vraiment na suka émission biso mokolo lelo. Je salue Dems Vidéo, babi n'y a pas de comme toi. Pourquoi pas mon vieux Dani Image, babi ya yo yango wana a Belange Babaka, babi vrai chez moi ça pembe, moi c'est mon kogo. Tokomi vraiment na suka émission mokolo lelo. Moi, mot de la fin ya émission. Bon, mot de la fin, premièrement na remercier yo Dems nde boye mpenza awa na fief oyo eza fief Asheta, oyo ma fief Asheta Bovan mpe etongama na nsima ya Toussaint de oyo Bovin to wana, extension ya Bovan epres Bovan etongama na nsima. Ntango Sheta koya, omonaka Bovan ezotongama vraiment okala Lingwala. Sikoyo El Jobu etongama pene, omonango, donc vip ya dega na nsima. Mpona kosilisa, merci premièrement na yo Dems na opportunité opesi biso mpo tosexprime, toexplike bato, comprendre? Mokonzi ya barumba, tomona bato bamowela lelo barumba o kinga rumba, kinga rumba nini? Donc roi rumba azalaka moko shetani na miniti oyo. Kote Lwambo aza, Grand Kala aza, donc baosepela moto adefendre biso mwana wana. Donc musique mosusu epi ya Grand Kala ekanda na tombo na ye, azoka kanda, bana babebisi musique, baye na barap. Mais Lwambo koza mpenza ntuka Ferre, nzambe apambola yo. Donc baosepela kote Madilo aza d'accord, Madilo asepela bino akufi, mais mwana moko aza kuna aodefendre. Soki ozwa musique, okei na toma Madilo, ozwi musique mosusu otie, Madilo akolamuka kanda, babebisi musique, akanti alkeli azoyemba kote kuna na désordre. Madilo akakaki Kongo na lingala, donc epi contre temps. Merci na bino, na remercier Sarkozy Mopao, mokonzi eme nasimba masolo Papi Sarkozy. So okutani nde ada ya bosepeli déjà, donc bokutani ya bosepeli. Napesi Julio Pak wana da pire mutu na ngai, donc napesi Manik Sindani, Shadra Koka, Jojo Lavamba. Bon, sans oublier mosusu nakope na ngai mbote te wana, tel fils tel père, Turson de Olo. Donc moi de père, omoni fils nde de omonga boye esili. Maka Ose, merci. Napesi ba CG Blaise Polo Patu Chinemo, yo mo Christelle, merci. Fo bajournaliste boye bazalaka, journaliste mwa azo exprime bien, azoloba bien, eza bien. Journaliste mosusu bayaka mbuyema, donc abandi émission bo asengi ode ya sangani. Donc Marato, merci Christelle. Donc, voilà, tokomi vraiment na suka. Moi aussi, je profite de l'occasion de saluer Sarkozy, mon papa. Bien sûr, kuta non sepeli. Donc, c'est que naza déjà ko sepela. Mamba bwezani para ya karana. Avis du public, ya moro mon boss Didier Masuki mobala mande fa pembe. Donc, ya yo ngwana tokuta na la prochaine avec un nouveau numéro. Macron, Macron. Oyo eza avis du public, mokili mobimba. Avis du public. Donc avis du public kitoko makasi, avis du public kende liboso, avis du public ezosalaka baproduit na biso, bato bayeba koyeba ngo, meme mindele, meme bato nyonso. Tolingaka avis du public ekosalama wana, topromettre bango. Avis du public esepelaka nango makasi mpo ezomema sango ya partout, eyebana na mokili mobimba. Toyebisaka bino, oyo eza avis du public, il faut bondimaka cimuke bayebi bino. Didier Masuki akokwea te. Soki olongwe na yo, longwa, mais ye akokweyaka te. Avis du public ezokɔta kati na vie ya moto mpona kobimisa nyonso eza kati na ye. Avis du public. Esika batiolaki yo kaka wane, Nzambe akotombola yo, halleluya. Biso avis du public, donc moto nyonso akoki kopesa liloba. Oyo batalaka avis du public, bobakisama, boya ebele, mpo ndako oyo eyambaka bapaya eza nde ndako epambwamaka. Avis du public, suka na baémission, ozoyoka moko public nde ezopesa point. Avis du public, oye oye oye. Avis du public, la différence dans la différence. Bien ton travail, tout ce que je peux, c'est te jeter beaucoup de fleurs et te bénir énormément pour que tu puisses faire une belle carrière, parce que je sais que tu auras une très belle carrière. Merci beaucoup. Avis du public eza émission bolandaka, émission ya solo, émission oyo elobaka vérité.